Bonjour, bonjour la famille. Coucou, coucou, coucou. J'espère que vous allez bien. Coucou, j'espère que vous allez bien. Moi aussi, je me porte très bien, bande de Konanga. Bonjour à tout le monde. Bon matin, bon déjeuner dès ce matin, bande de Konanga. Bon déjeuner dès ce matin. Bonjour à tout le monde. Bonjour, bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre ces bons déjeuners. J'espère que vous allez bien. Moi aussi, je me porte très, très bien, bande Konanga. Ça va, tout va bien. Aujourd'hui, c'est jeudi. Semaine ezoke mbangu. Voilà, kaka ndenge na yebisaki bino semaine oyo tozana nukosola makambo ya ndeko na biso asili kotika biso na kombo ya Rafin Tumba. Quand nous venons ici, bande Konanga, c'est pas pour surtout na sous les baobas, surtout moi. Na yebi respect à ba mort, to yebi ndeni to kufela ba parents, donc to kufela ba sœur na biso na libota, to zaki belé, to yebi douleur wana, donc tant to zoya, ezate pona to ya ko sambwisa muwei, ezate pona to ya ko tuka muwei, pona yesa kufi ou bien ko tuka famille na été. Aza muto ayebanaki, donc azali muto abandai ko éduquer masse. Na ndenge ya bien pe na ndenge ya mabe ka ndenge ezalaka ndenge biso so toyaka mutu muso akolobaki la danoise alobaka mabe na média mutu muso akoya la danoise alobaka bien na moni mwasi moko boye kutu. En tout cas j'étais même obligé na bloquer modèle apeselaki nga conseil na ndenge moko neti ya boniama quoi, vraiment comme si tout ce qui sort dans ma bouche ezaka ya mabe, alors que nga naza consciente na landa be mission nga très bien, ce que mission sili bande ko na zongela ngo 5 à 6 fois na yeba place ni na lobaki mabe. Donc voilà, mais la femme là lobi yo bando kota média musala na yo kaka, donc voilà, donc j'ai vu qu'elle avait un mauvais cœur parce que loba pe mabe ya muninga loba pe malamu ya muninga et ça la bien. Voilà bande ko na ngai la communauté na biso toza na adage moko boye baswana na moweite mowe soka kufi esili nango boloba lisute, alors que ezalaka faux baswana kate ya koloba te, mais atiki misala na ye bongo soka atikaki misala na ye ya bien, soka azalaki akomai ba livre atike ba œuvre kitoko, donc bolobe nango lisusu te parce que akufi yango zomona ba histoire kitoko makambo bien na communauté ezokufa surtout biso toyebi ba archive te. Soki ata mutu akufi okoloba soki azalaki mutu lokwa Hitler baloba mabe na ye, soki azalaki mutu malamu soki oyebaki na malamu olobi bolamu na ye, olamusi bato conscience na bolamu na ye. Soki ezalaki bato bande kosala ye mabe bolobi mpona bato wana bazwa conscience, et puis soki nzela bande kotambola ezalaki bien te nini génération montante ezoya, il faut kokebisa bango koma bango bokeba ndenge topesi bambote ebele pa jef efonge ye penza kebisaka biso, et puis en tout cas na pesi ye raison ba oyo balobaki non aza faux pasteur nga nazozoya atake pasteur te, nazozoya atake frère na ndenge ke azoko kebisa biso mutu malamu azalaka bongo place outi omoni ke bandeko na nga na uti epanganga wana bokeba. Tozaka na lisolo moko buke mama moko boye bakendeke pa ya pasteur moko boye kande ba pasteur bazalaka bazali ba camarade balobi o bazomonaka soki ba mari de nuit bakomi kuna mwasi liboso akoti na consultation baisa bango bamema ba bougie bazwi bougie ya moto bandeko nanga babandi kotangisa ye na sexe ta bougie batangisa ye na sexe aziki azoganga alobi ke pona nani mari de nuit aya lisuko kota te. Mais tango ya monaki douleur wana tango abimi ezaki pe to ka camarade na enante akoki koyebisa camarade ne o nga na moni kuna kokota te kokende te, donc soki yo kokende kende me nga ndeko no na se na souffrir, mais non akoyebisi moninga te alobi ni ça va kaka ça va kende yaya kende basala pe yo entre-temps na kati ya motema na yazo bake oyo basali ye wana eza mabe betela ta moninga nano aboti te azotuna yo yebisa ye vérité ke kobota ezalaka boye eza boye
kende beta na Google tala boy ko bimisela yo premier mois ba signe nango deuxième ti na suka ti jour so bandi ko mona ba signe boy cela veut dire que moi naza bientôt bandi ko ka libumu kilo so ki zeme comme na boy moi nazo bouger te za malamu te moko ko beta libumu na yo po na o sentir so ka ningani donc o beteli muninga kolinga te azelaka yo moko vivre expérience wana ezalaka bien te donc wana kazaki entre parenthèses ngai na ebisa bilo lelo ndeko na biso mwasi akufi bazo ko accuser ba musicien mais siko tellement yo oza wario tellement yo oza gaulois olingi koyoka te ba accuser ke eza mutu tel mutu asali ye mabe pono te botika ye boy no boy mais non yo yoka yo kumisaka ye mais yo za pembeni na ete yo kumisaka musicien wana mais yo liaka na ete yo kumisaka musicien wana yo lalaka na ete elobi bato musu balobi kende elobi nango Denis abi kende ko lala na musicien wana senga yo vanda na ye même une semaine bongo yeba makamuni elekaka kuna bande ko na ngai il faut mubondimaka boza wana boza trop têtu muto ya vali na ba musicien muto abane ko lala na ndako ya kofi aza ko lia aza ko mila aza ko isa bino bokeba bolingi te boko ya wana surtout moi mobali mo bwina otanga kombone te elongi ne nyoso mandefu na mandefu azaka ni elongi moko muke nyoso ka mandefu na mandefu soka bandi wana botika boye na boye ken pia na soka ninga ko bimisa ne ba secret tant mosusu ken pia na toke tozonga zaka un pied de asambelanga na ye aye bili loba nzambe soka moni ke loko ezokini mabe aye ko kebisa baninga te musu nzambe pe ba musu nzambe mutatinda bango bakota na monde wana bakine ko yeba satan tretala ndenge nini boy mokola ko bimisa ye eza pona sauver parce que nzamba ninga ko sauver biso nzamba ningi to kufa na mabungi na biso te alingi to kufa na mabe na biso te alingaka toujours acha kutoroko ya koloba likolo te akoganga te o bazana donc koyoka e na matoi na bango gloire à Dieu mais biso tozana ba don wana te to ko zalaka na ba exemple batu ngana utaka kuna ngana zalaka magicien bokeba bolingi koyoka bango te en tout cas bande konanga oyo na kocha audio oyo koya koloba na yo pono za fan ya moto tel ekotala kaka yo moko bande konanga bolanda na bokebi nyoso o première vidéo to kotia nano après to koya komona ndenge ni de kwa suki bande konanga bato ebele bazondima te toza na poto na to corps na ye koki kobeba te bande konanga poto ngo bokanisaka ezani toza pe na ete moi pe zali bande ko soki okufi bato misala mabe ba sali yo mabe bande konanga okobeba soki pe yo moko zaki na misala mabe boyebi yango pe bien ozalaki ndoki ozalaki na misala mabe soki po okufi corps no pe kobeba mbangu bato mosuku to misala mabe bande konanga bapolaka nanu bakufi te edingwe ka moko bomona o mama na ebotu na batamatete abande ko bima bankusu akufi nanu te papa moto zakine na lemba to bando obenga yazaki musaka ta papa ngo azaki ya bato asalaka bato na lemba o bana lemba biso bana lemba boyebi tata wana na bala mongala papa na tanga zuku akufa kinanu te ba famille ba kimaka likolo kindoki aza ko bima bankusu nanu akufi te wana bomona soko bato ebele bakoma bongo soko landeli mutu misala mabe lakeli na misala mabe nyonso asala bato abandi akufi te mais abandi nzoto dije bandi kobeba ozo comprendre donc ndeko na biso eza exemple ya kutu ya koloba tika na benda nzoto na ba musicien wana tika na benda nzoto na musala ya boy tika vana loba likambo na raisonner tika vana na loba likambo eza noble ata so bazongiselinga meme bato ebele bozomona o bazofinga mai kalambai toza awe boko mona ba retombe ndenge kokweya bino bato bozo kokotela ka penyel obi bozo kotela mai ki kalambai na ndenge justement bomona ke clair ke moto nyoso ko divorcer eloko nyonso pe koko sila wana to mona ndenge physique mais tant bino même so bozo kota na spirituel bo développer bo zala makasi
parce que Mike n'a pas impéné ngazawana azu avocat non yela bino nasi boyoki yango avocat na ya lobby na France bato ebele wana ba chaîne ebele ba kokanga bango. Donc na yeko prévenir pe bino bokeba kokota na osu mikolo likabwa kalamba ete. Kota na d'une manière noble, soko poke ko samba, ba yoki ba odio na ba lobi non non non, vraiment moto azana e alobaki ne mabete. Mais ko kota te surtout au toucher concert na ye wana. Ba concert na bango ba selango ba sacrifice. Yaya. Ba saleli yango ba sacrifice. Soko yoka moto ki budi auto signer pétition. Yo pe kuno signer. Concert wane beta mate. Boye na boye yaya zala makasi na ba prière. Amemi yango pe na physique tala ka mosai na nzambe. Olia ba ok na tiki na maboko nzambe concert ekoleka pone za mais ake kufunda yango na France. Zénith a komi parce que beaucoup tsaki pe na Zénith a komi alobi ba akobeta soki boza na problème na ye bofunda na loi muteko yebisa yeke aza criminel aza boya aza bo mais bino ba congolais te ye moko pe azu avocat na ye en tout cas bande konanga bokeba nga te on opesa bino conseil nga na kebaka déjà na ya nga na yaka nanga na yaka koloba soki événement ezali mais bokoloba la ta noa zolobela bostra oui parce que ebimi na journal balobi ke ayibi mbongo moyen à moi c'est gana na sali analyse. Je comprends, oui. Mais oh na vandi na ngaka boye na yoki na ngeloko moko ya yete na réseaux sociaux na yeka na sali histoire non. Ou bien soka kufeli na bana ko finga yepo na kufeli bozwanga te na sala ngote na za mama. Je me respecte aussi. Soki yo mona ngana se respectate pour zakamote mamabe otala ngana angle jalousie mais soko talinga penza oyebake mama oyo penza koko oyo ngako na linga naza koko aloba makamba malamu bande ko tokende na bokebi nyonso to mo boyebi conseil na linga ko pesa ngo mingi parce que tant to tchaka ba audio okomona posera to bandana oyo. This is why ultravitamin D. To bandana oya GF fongi. Voilà, ndingalo baki. Bolanda. Ba bo senye tala yiwana, bo limisa image yiwana. Magi yiwana. Tozotonda na feri. Est-ce que histoire ya Magi oyo? Bolanda. Ezalaka vrai ou ezalaka lokuta? Ngana yebi na ngayete. Toyo quand même histoire moko ya bongo kaka. Na Gloria Olangi photo ne yangwana na mwana moko abotaka mwana moko soki akufa Gloria Olangi aza vivante ako démentir histoire ou ako bomba na ye etalika ye moko na nzambe mais biso tozo s'adresser na fere est-ce que c'est vrai ou est-ce faux heureusement biso tozo antoso makama musique te mais nga na yebi ke musique eza na makambo ebele ya mabe. Mais bien le Seigneur Bondela, après le bino audio, na combo na Jésus Christ. Éternel Dieu des armées, te Seigneur merci. Dengo batelaka mili na bango papa na tiki mes. Si la sentinelle voit venir l'épée et que l'épée vient, mais ceux qui ont sonné trompette et que motoyoki, tiki, ah, voilà ce que motabiki sami. Yango bien le Seigneur biso tozakoya jalousie. Monsieur Stolunga na makama mokili wana tozo sauvende ba oyo batikali. Asanisa ki nzoto na faire. Tone bumi batu ta motabiki sami. Yango bien le Seigneur biso toza koya jalousie. Monsieur Stolunga na makama mokili wana tozo sauvende ba oyo batikali. Ndako tiela bino audio bolanda yango tina suka. Bolanda yango vraiment tina suka na kombo na Jésus Christ. Faire azoboma batu communauté ezolobelo kote nzambe akotuna bino omoni nga na ose lave na miso ya nzambe soki ngai eloko komi na matoi na nga na koloba mo pour les jours derniers nzambe atuna nga te bino bato bozomona ndenge faire azolia batu na communauté mpona soif ya pouvoir bozolobelo kote koma balobango na lingala koma bozo faire partie ya kindo ka fere nzamba kotuna bino pe ba jeune fille oyo bino pe bokende kaka toza awa
Voilà. Le long hier, Rafi n'a pas été, hein. A été les grands un jour, a été qu'il y a un problème difficile. A combien qu'on semble la macasse, malgré ta combien qu'on semble la macasse. Mais le rôle à Samy, ça qui nous a fait. Le lot comme il sera sous hein. Voilà. Et la relation de toi, en ce qu'on attaque de loin, et ça autre chose. Ce beau sangi, ça déjà nous autres. Et comme une dimension sous. Et comme une dimension sous. Aboti mwana na ewana, aboti mwana. Rafi nazala isu na kimia te, ala la kate. Akoma, soko moni e poso bien te. Akoma bizarre. Mobala moni mwasi mobimba, tofona na ye. Amo na kaba mystique. Oh makele na ndaku. Soja lali, awalo ta isusu kofiti, komi isu de l'identité. Banda babeba na fere koma kaka lali akolota monstre na voix ya fere nde mobala chakwa mobala kima mobala chika kai na bana nde mobala yaka be kukimbi ninga ufi boy atikali bana batikali bango moko na ndako aroba ke kozwa bango my god nde mobala yaka ko chakwa mbala bi mwasi na kati ya ndaku mwasi azomuna ba demo nyonso mwasi azomuna milieu mabe na ndaku mobala cha point akima akenda na ye akoki te encore mibala ba Congo ngi baseri wana nga na yako sala bino émission bato bele bandimaka nga te nga nazala ko natina bato te me nga naloba nga nasalelaka mpo nzamba mona nga parce que nasia mokili biso so toya bapassager destination à biso finale et à la jour le jugement dernier jour nzamba ko décider ce que kozwa molimo na yo to ko céder yo na les arides to ko céder yo na kati ya lifelo jour ya suka nga na sala part na nga ta so na yo ke loko na lo bango ndenge zali neti lelo tam na zogi nouvelle wana na tongo na fuka mi libosa nzambe na bi nzambe makile mona mocho na mutu na ngate puisque na sala partie nanga OK yé moko azaki ko banga fere makasi même tant na tchaka vidéo na kata TikTok amona ka vidéo wana amona ka vidéo wana ya minera ko bisa nga vava longola kaka pardon na betela ki lisolo za ki te pour ça l'émission longola pardon no na tchaka émission na privé na zone sengo na betela ki lisolo pona obeta yango ti. Donc c'est que la fille dit wana yezo biso to saka analyse to yebite ce que est vrai des faux parce que muta kufi ake na vérité na ye nyonso to ni mobali abotaki na ye ni bana ni qui que ce soit ba yebi vérité na yete pona mutu mo pa ko zala ndoki jamais ko ya ko yebisa même mobali ne ki na zaka ndoki vous comprendre alors bina betela ki lisolo te pona yo beta yango donc c'était proche na ye o ba be ayebi ke moi so bas ne ka tozalaka biso be tozala bato belo mo na ye pa beteli yo lisolo na ye penza boye mais alobi te ke ocha yango tamso pa lobi eloko te yo lobi tika na beta akoya ko beta bitela dano singa na betela ki te pono cha yango osai nini o retirer ndeko moi ça lobi a efasa ki yango te a retirer ki yango ka bomba ki yango lelo sko abimisi yango bolanda lelo abi rafina na bana longola kaka pardon yaya de dernièrement bomoni abundi na butu ala la raté arrêt cardiaque besoin mon arrêt cardiaque ça arrêt cardiaque te moi chez boli mon et kenda depuis kala c'est bon liste ya bato wana nyonso o fait la salaka il faut lire et ça ba n'importe qui te et ça ba n'importe qui te tant bagi ba kufi to moni makamalimbu yeye na réseaux sociaux na ndimete le koza atoka Rafine tumba treto tiba mona Rafine akoma ko sambela atika makamba musique eza po na faire ka conseil na loba ngope po na mwana mobali oyo Merveille Rambo un jour bozo na émission na ngapo na makamba Merveille Rambo na yoka ki yango pe to pesi bambote belé na Gloire Yolangi comme si akomi na liboma akomi ko loba akomi makambo ebele de ko moi c'est pas zoloba Merveille Rambo
bandeko bobima na milie na bango bolanda makambo Jeff Fonga yebisaka bino awuta kuna bolanda makambo Denis Lese awuti koloba makambo na bino bomona tala motu bozozwa yeki yengele me atango likambo ekweyi ayebi asolaka na bango Denis Lese azalaka na bango aza lokola pasteur aba musicien bolanda ngefa tango papa wemba kufaka makambo ni alobike na yambisaka ekutu Yesu abwakaka babiloko me aye kozongela bazalaka na bakisi bandeko na nga nga babangisi ngai bandeko pardon ngai yango nayebisa bino nazalaka warrior te nazalaka gaulois te nazala danoise oui soki likambo eza nakoya kopesa position nanga sans kokota na famille ya fere sans kokota na mwasi na bana na non obele na son ya miziki na suki wana parce que son wana ye kopesa ngo biso to yoka mais faire avanda te aye ko livrer mwana na ye aye ko livrer mwasi na ye pona biso to sala ba critique te mais tant ou mwana na ye moko parce que ba problème na Congo to saka ba critiquer parce que l'enfant est venu koloba. OK, voilà. Et talibino bato bokenda opesa banzoto kuna bolanda tozoke na bisaka bino ke merveille azo akoma na maladie ya pema a respirer sous bien te merveille akoma soko mona e bonzira azate mutu azawana so boni merveille na mutu mbakoma pali azo ndire na habite soki akoma nene un jour besoin na émission na rapona mama merveille ram ye mutu asalaka zobozi merveille zobozi aye kopesa bino bokeba zobozi abimisa makambo ya minene boboya koyoka merveille munoko makasi na zobozi nga natala bande kotala bona pa mwana oyo aza penza mwana moko azomerita ke na ye classe azala bien pona nini kolanda ba musicien nani atie pembeni ya tata oyo ayembaka pete abinaka pe kitoko te eloko nini nzoka nde emsu ye mtanda ko komba temple eza pamba te na yo siko kroni tata oyo so ye na yo na poto me olingi kaka soki po mona kuna etali yo cheka kaka monoko makasi eza nga te na oloba kaka tokomo banga makambo mais soki oloba bato baba na eza bino merveille rambe akoma bizarre akoma on dirait pepe on dirait mutu azoloba on dirait pe meza wana te lelo rafine bainfluenceur loka bakomi na bango komona bamisie baobeta na poto baluka bapart na bango badenonce fere te bakodenonce fere te mwana bato lelo akufi atiki bana na ye bana baplace bango bana baplace bango surtout ya bebe motema pasi ntake mama motema pasi sikoyo nayebi te fere sikisa yango mpe yo ezoluka nayebi te sikisa yango yo ezokoluka na kitata mobimba osilisa bato osala mpe sikse te osilisa mokili mobimba okosala mpe sikse yango oyo ozopretanda te puiske makila ya bato oyo nyonso bazokendaka dernière émission na ngai na sala nabete bino makambo ya Pikasi Mayamba Pikasi abungisi mwasi na ye na bana mibale na petit frère na même période kaka mpona makambo ya concert Adidas na grand frère na ye afanda na États-Unis sérieusement malade lisaka combien personnes yango okozwa biso combien de personnes bato oyo ozobomaka baza mpe na bana lokola Rafine atiki bana voi mpe oyembaka tomonaka voi yango malonga te nayebi te voi ya yo kaka bafanatike nango nde balulako to biso nyonso neti ngai namonaka voi no lokola likelele moko boye ndoki mama bana tiki bana yo obokola bane obokola bango te mwana bebe oyo Rafine atiki wana nani aketikela ata miliki ata gute nani aketikela ye mutu te koma yo kolia bato ondire
On dirait moto azi loko te na miso nzambe. tosuka wana mpona ndeko na Okomi nani na mokili oyo no ozana ozolilia bato nzere soki nini? bandeko eza tongo essentiel boyoki l'essentiel ndenge ndeko mwasi asolola na Raphaël Toumba aexplika ye atiaka audio alobi audio wana azongisi yango soki bokoyeba soki vavai nga mpe nazoyeba ete bolanda yango Raphaël Toumba bengaka ye alongola yango me ntango akufi sikoyo en tout cas aye kobimisa yango tolongo wana tokei mpona komona ke bato ebele bazoloba ba oyo bazaki sur place bamoni corps ya Raphaël Toumba bandeko nange esali mpasi ebandi kobeba ebandi kobeba mpona ni bamosusu baoloba te awa na poto soki moto akufi balongola ye michopo ngai nayebaka te soki yo ndeko no balongolaki ye michopo yebaki ndeko nanga balongola ye michopo te akufa na Belgique akendeki na michopo na ye kutu abandaki kosenye makila na neti bazo regle balatisaka ye sachet nga moko munakotaka ok donc bino boyaka na masolo na yo oya ndeko na yo mutu na mutu aza na ndeko na ye ntango badokter baotala bamoni koza na ndeko te oza na mutu te oza na bana baza bana mike baosala ni balobi ok botia ye wana mosusu bazwaki temps mpona bakotisa ye na morgue ou bien mutu aza kaka mosusu kutu abandaki deya kobeba na ye avant akata motema ndenge bwandoko mona ye wana mosusu michopo nyonso tukoto ekoma ebebaki deja bamosusu bazaka ababebi deja azokende bo azomona azosenye bamakila moko ya bien te na se akoma osumba biloko ya bien te deja bebi ntango akokufa boye ekowumela te corps mpe ebandi kobeba ntango mosusu ntango balobani na bango ya bebi balobi te ke corps na ye bebi ntango mosusu kati na ye bebi oyo ezaki elingi ntango mosusu explose boyokaki be balobi libumu ekoma monene lokola azalaki na zemi c'est normal kati na ye bebaki ntango mosusu mais tellement congolais azalaka bozalaka neti mayele ekoka te bolimbisa ngai bolingaka te bayebisa bino bongo mais peuple congolais oza bozala lokwa mayele ekoka so boyebisa bino likambo te akufi te ozokosa na oza na poto soki moto akufi mais moto akozala mpa bandi kopola deja nano akufi te mais azaka na poto awa deja na kati na ye nyonso presque bebi mais ntango mosusu nzambe azotikeka ase repentir parce que nzambe azala motema malamu oyeba te ntango oyebisa bino ke bato bakendeki kuna boli kondima te mama Jania ayebisi bino ke mwana nga Jania ayaki abandi abeba boliki kondima te boza peuple ya ndenge nini eloba bokecho yo lingi kaka expérience na yo ezala expérience na nga ezala non mutu na mutu aza na corps na ye ok maladi na maladi eza na ndenge nango ebebiselaka bato nzoto bobatela maloba tobatela toyeba korespecte bato bandeko nanga meme likambo ya peniel oyo bokeba kotia minoko na bino lisusu ya ndenga kofinga bien mai kalamba bien kofinga peniel toya kopesa conseil kande toyaka parce que nga nayaka penya kopesa conseil nayaka kofinga mai kite nayaka kofinga peniel te nayaka koyebisa peniel tambola boye na boye na boye mai kipe tambola boye boye mai kaza mobali bino mope bozana ba mibali na bino bakati bandako ba ofer souffrir bino bandeko nanga bolongwaka te soki penye na kokayita kei akende libela ayaki pe kosenga pardon balimbisa ye bo azozongela makambo Mike pourquoi soki Mike akangaki na kisu bia lakisaki kindoki biani akende koluka basango ake koluka ba pasteur ya makasi basambela pona ye olia yaka toujours na media pona kokotisa bino bokota singeza mulai amema bino nyonso to tango musu bango na Mike bayokana na bango bien boyeba te tango musu tanga yaka na media wana eza pona ya kozwa bino apesa bino epa Mike boyeba ndene bokeba na moto oyo akabwani na mwasi na ye bokeba bikota kota bamusu basala baje tozaka na mwana mwasi moko azana mobali na ye makenda olala na basi mibali mususu baoyebisa mobali na bia te nanga alingaki ka bongo nzoka ntanga lala akuna zoka baseper mabaninga pira mobali na ye mpona bakoma bambo na mbongo le mobali akufaki na isasa avant kufasa kini atubelaki te lelo mwa mwasi wana bala pasteur akope bato balingaka bato ya bongo bandeko boyoka deja bandaki ok bolanda famille na famille ya presse ya monde entier estudio na mutu tobaki basangani soki bandiki bandeko ya belgique bako bazala bakozala babasoto makambo tolo bako baza sur place nga ntango nayoki ke corps ezodepresse po kende luve po elongo na maboko ya leta na ndenge makambo basepe nde nasalaki effort nanga
nalanda ola mona na yebi kaka mboko ya poto na ba rendez-vous na ko koma retard na mudienne alobi ko ete kinaki na Liège na présence ya Julien une question Julien ndane kinyeko to yango na ngelo ba ntango na ye na komi na Louvière na balobi ko ete kinaki Liège na présence ntango na landi yango na Liège dimanche au moment na publier na pikwango esika na mort o esika ko ya rapide ezali na Liège mutameme kuna na ezali tripi wana oyo ya association basolola kila bandeko nyonso oyo oyoka ina mpanga na kombo na bandeko nyonso na zali et puis na collaboration na présence ya mutu azalaki comme présence ezalaki tata muzeya ya racine oyo babengi na kombo ya asolaki ye ate présente na mona apekasi na ye makambo nyonso alobi karino azali na kisasa azali neti ya so cousine to mpe leki ya racine kombo ya karine wana nono ye azali ndoi ya sisto wana ndenge sikoyo tozalaki kokuna dayaki koro ese ekomaki tokuti sisto yango wana bomonaki ntango babi basolola mpo nango sisto alobi lokola famille ezali ngai nazozonga na famille ete natonga na famille e apres na nsima tokozonga po toyeba ndenge nini na kosala programme yango bomonaki lokola nayebaki alongolaki corps na morgue banani bazali moto alongolaki corps na morgue ezalaki sisto ngoi na association oyo ya Liège. Ok. Journaliste moko azalaki te et puis mutu moko te oyo médecin moko azalaki te ezali na présence ya sisto ngoi na bato wana bamagali lomama bamagali bazalaki te soki oyo nazoba avec la société de vainqueur magali lomama azalaki te magali lomama ayende ndenge ngai nalandi o na Liège ndote magali alandaki na Liège nazali koloba nazoloba bango ono ya presse congolaise naute sokolini ngai ndeko fiston ngoi ye na association ya Liège sikoyo na bandeko biso nde tozali nde moko osama esalamaki nde ndeko mokolo morgue oyo ekitelaki wana pour ke elongola corps wana par rapport elongola ndenge basepe bandenge ya leta mokolo motu wana alobi boye soki bomoni ke bokosala organisation ezala na Liège eza na libanda eza na réalité oyo bokoki kosala pour ke makambo nyonso esalema mais lokola bambomaki nani racine te oyo nazoloba normalement talotanga maloba yango te nazo na mposa te kifo koloba te tokaboli mpe pritise kifoloba te ezakende kwana mama wana emoga alobi boye lokola bambomaki namu racine te na ndenge bazalaki kozwa ye lokola eko bango lokola mutu ya leta tuko makota te so pe moko to nde akomaki kosala lokola ifolo ba bien kobeba ifolo ba clair. Ah bon? Sikoyo. Oh. Soki komona ye ndenge basalaka na leta bango na poto selon madame wana lokaki soki bakolela ye wana to bapelele place mosusu to bapelele place mosusu teke bakokanga yo ozosala ngo live directement toza na poto toza lokwa kisaaobanda po nzoto na ye pola toza na poto bokuta mbongo te kor ya moto eza presse baotiango na Allô, Julien. Bamo mususu, ba explication mususu, tolo ba monter parce que bozo les en direct en fait. Ça biloko il faut expliquer ba biloko. Voilà la famille na komi na ngana suka bosili koyoka ndeko Julien oyo azalaki sur place ndenge nini azopesa lisolo na ye parce que alobaki yango pe déjà devant cousin mais lokola congolais alingi koyoka vérité te yango na bomonaka tobombaka vérité nazomona problème ezate so ba expliquer ndenge nini corps ya moto ekomaki pona ngala danoise ata lelo ekomelinga ba expliquer nga na omona te eza pona bato musu bazwa mayele na bato bazwa ya kobwaka bangunda bozwa mayele eloba mate ke so za na ndeko na yo obwaki bakozongisa yo parce que oza na ndeko na yo tanga ndeko na yo soka tanga ki cousin na ye oyo balingai batu na vie ya cousin na ye balingai batia ye place ya bien mais lokwa bamoneke aza na ndeko te et puis ndenge toyokaki mpe badocteur bazalaka so baoloba baosala opération olingi te basala bo ntango baoma lokwa yo moko ozo néglige corps na yo bango mpe baonéglige yo
wana ezaka entre parenthèses ndenge lisolo ebetama eke abande kolinga basala ye opération te. Alors bande konanga soki par exemple que batika ki pembeni quand pe na yebisi bela mso corps na ye e bande ko beba lemso avant akufa toyebi te po balobi abebaki akomaki boye selon moi na mwasi oyo. Alors bande konanga il fallait bambome pété ndeko mwasi ndeko mobali alobi mais bato baboyi balobi ateke bakeba koloba te mais asa lobaki yango alobaki yango pe na émission mosusu. Alors bandeko nanga na suki wana mpona lelo tozwaka mayele yeba likambo nini oko analyser ntango bino boyaka kolakisa biso misapi bino boyeba te ke bino mpe boyokaka biso bokomaka bino mpe boyokaka biso bomataka na ba live bino bato boyokaka biso boza pire ke biso parce que bino ko mutu boyaka na ba histoire wana bino pe bozwa mayele avant ya komata yeba ke mungongo na yo eza identité na yo écriture na yo eza identité na yo ba pensée na yo et pas nzambe okomaki ka na commentaire satan na yebi ke eza yo mutu komi na commentaire pas ya satan na faux compte ezalaka te et pas ya nzambe faux compte ezalaka te ezalaka na biso bato mokili to yeba te ke yo mutu komi ou bien ye wana mutu komi faux compte neti moi simo ko soleil akomi lenga to yebi na biso te soleil yango ya soleil ya moi soleil ya wapi okomi na yo mais nzambe ayebi ke yo mutu komi. Alors bon ça l'attention avant ya kokoma réfléchir avant ya koloba réfléchir avant ya koto biso na bino toza na même sac. Donc bino pe beaucoup faka na makambo mais le quoi boyebani te to boyeba pété toza kake to mona kasu libone wana te soit désabonné na nzoka pe kufaka na makambo oyo même na makambo afali bato ebele bakufa sarato la lobango ba avocat banani ebele bakufa na makambo afali tango bande makambo abana nae mais mususu kindaka inaperçu parce que nini toyebaka te mutu o toyebaka kaka mwana mwasi wana o akenda kobota. Alors bosala attention ngana tiki bino bola ike mission bo partager love bye bye.